Kinshasa, oye! Eunwe! Embazie! Kialumingwe! Yangalala! Nakombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Nkamba atinde libino mbote ya mingi. Ndenge papa José kisolokele ayebisa kibino biso toye. Toye kovanda te kasi toye pona musala. Bolingi bie bolingi te. Lokola toye na ndenge boyambi biso en tout cas topesi merci mingi ya esengo toza presete kokeba te tokosala un mois mpona misala. Nantina musala toza na ngo ya nkendolo toboi tovanda toboi peto kangamisu tovanda to kangamiso tokosala bia tokosala te. Kimbangisto ye! Oye! Kimbangisto ye! Oye! Mukolo mususu, papa mfumalongo alobiete, satana asengaka ye 10 ans. Nasimana yango, aye kolobali susu ete, satana asengaka ye 5 ans. Na l'an 2000 na yo kalisusu papa mfuma mbanza alobiete satana asengaki ye nzela arenie lisusu tozalaka pembeni totunaka ye bongo yo papa olobi nini ye alobi te nakopesa ye nzela te. Kimbangisto ye te papa atiki biso atikalaki kopesa ye nzela te boyoki e Kimbangisto ye. Est-ce que biso topesa nzela? Kimbangisto ye. Kimbangisto ye. Biso tolobi ete toye kovanda un mois tokotala soki ndani ya kopesa nzela. Yeah.
Bimbangiste oye. Biso to koloba na yete azala na biso distance. Eza boyete eh. Bimbangiste oye. Tango oyo ezali ya bana ya Nzambe. Eza boyete eh. Oye tikali mukolo ya yenga tobombi koli ya malamu kasi kuna epaya ba papa na tiki molili motere ezali me majute ezali te tokopesa bia tokopesa te kaka sikasika wa tosengi presence Menda ko bonde la liboso to silisi to tisani ya presence eza boyete eh Comme ça lobi to zong sa mutuka to yokani eh To ko bonde la to samba Muna zola kwange seye mwana mwanda velela Tata Nzambi mfumu Yesu tata mwanda tuvutudie funda ya matondo Kadi benu to kebele lumuki ya mvimba Yebetu tutukiri kuna Yerusalemi, tuziluaka kukinsasa, ngeo tukebele nzile yangu.